Merci, merci bandeko na biso nyonso ya République démocratique du Congo mpe na bandeko nyonso oyo balandaka biso partout dans le monde, mpe na bafilika nyonso oyo bazalaka na biso elongo, koencourager biso, kofinga, kosala makambo nyonso, na bakolabo oyo batia bango na esika wana mpona kolinga kolanda biso. Yali mpasi mpe mawa, pamba te makambo makoleka na République démocratique du Congo, moyen mpenza ya kotika yango yali te. Ata kosante eza malamu te, tokopesa kaka message na ezwi mpo ete Océan, molobeli wa bino, azali mpenza na mwa bakokoso. Makambo yali mayike koluka ye. Boyebi ete mbala ya mibale yango oyo kotambola na parquet ya Matete, nakomaki na parquet ya Gombe, kasi sikoyo ndenge na koloba boye, ndeko na ngai ya mobali ali bongo na prison Makala. Donc tokoluka moyen ya kolandela mpona koyeba moto afundi, ayebanaka te. Likambo oyo toali nango toyebi te, mais ezali mpona nini? Mpo ete toali babundeli ya ye ekolo Kongo. Ezwi eyali bongo etumba eye ekolo na biso, la chaîne ya libération. Tokobanga te, bakasi ya litela ya nzoto, kasi tolobi tokotelema mpo todénoncer bainsanité. Yambo, bandeko na ngai, napesi matondo na baabonnés ya Océan du Congo. Merci encore une fois, bocontinuer kos'abonner massivement na chaîne na bino Libération, mpe na bino bato bokotala biso du début jusqu'à la fin, kopartager, kotia basuggestion, bacommentaire mpe baj'aime na bino. En tout cas, merci, merci. Nzambe ya lola azala bino. Bocontinuer kos'abonner, bopartager. Absence na ngai ezali dû ya état de santé, vu ya makambo ekokomela ngai. En tout cas, esengeli nazalaka neti nazala te, mais lokola eza etumba nde tokoya kopesa message na bapeuple congolais mpe na bakolabo, bato oyo bali kosoutenir Félix ya Tshilombo, bato oyo bali kosoutenir etumba ya kodétruire nation, bato oyo batelemi bipai na bipai na mikili ya bapaya, surtout ya bino kuna ya mendele, mpona koluka kosala par tous les moyens na misolo bakopesa bino kaniaka mpo ete botekaka biso bamisusu, mpo ete baluka kosala biso na pasi. Ndeko na ngai, okozwa ata eloko moko te ya malonga, okozwa te eloko te. Yali kaka konyoko, mpo ete yali nzela na biso banso na mosala. Moto nyonso anyokwaka, yali bomoi bwa moto. Kasi ndeko na ngai, ekosala yo eloko te. Baye babundela Kongo bayike bali te, metumba ya Kongo elali pongi te. Soki tolongola kati ya course, mokeli andimi, mais yango te nde ekopekisa bandeko mosusu mpo ete babunda etumba ya mboka te. Bokosilisaka bato ndenge bokosilisa bakongomani, kasi etumba ya Kongo, mpo ete yali mabele ya bacongolais, Nzambe alola akobimisa lisusu kaka bakolo ekolo mpo ete babundela ekolo ya bango. Mosala oyo tosalaki yali mosala ya Jean Baptiste, ezwaka ntango molai. Ndeko na ngai, atako Nzambe na kokela azwaki ntango molai, mosala oyo tokosala mpo toali basinzili, mosala oyo tokosala eyali mosala oyo nkokolo na biso atikelaki biso. Ndenge nalobaka, bobomesoni mpasi mpe mawa na République démocratique du Congo, na etamboli ya moto Nzambe aboya, mpe bato mosusu bakondima ye, balingi basunga Nzambe. Nakoyebisa bino ete boyebi histoire ya sanduku ya mibeko eye kokende ya kotengama. Moto alingaki abongisa yango mpo ya te ya Nzambe, moto wana akufa. Lelo oyo, na ndenge ekolo na biso ekokende, bandeko na ngai, yali mpasi mpe mawa. Bayi makila na biso, tobotami na bango na Congo oyo esangisi biso na bango, bayike bakoteka mboka mpona lokoso ya mbongo mpo ete bazwa. Mais ndeko na ngai, biloko okozwa ekotikala. Bomoi ya moto yali lisekwa te, okokufa, ndako loba misusu bakozwa yango. Nakopesa kaka lisitwele ya Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Azabanga, mwana mama Yemo. Lelo biloko bya ye bizali wapi? Ebongo bino baye bokoya, ata botongi Kinshasa mobimba lokola bokotonga Limete ekomi ya bino, bokotonga bisika na bisika, bokayisi bampango wana, bokokendaka nango te, bokotika yango, bakorécupéraka yango na bakolo ekolo. Mibeko yali mpona moto moko te, kasi ndeko na ngai, mibeko miyali te. Ndenge bokomona baVital Kamerhe bakobimaka, ndenge bokomona bawili bakonga, ndenge bokomona bato nyonso bakobima, ndeko na ngai, esengeli babima. Mibeko yali te. Ndeko, natamboli na mwa bisika yango, mibeko yali te, mibeko yali te. Na kati ekolo Congo kimia mokozalaka te mpo ete justice ya Congo eyali malamu te. Misala mpe mikoyalaka te mpo ete yali biloko na misato ekobatela ekolo mpe justice mpe travail. Kimia eyali te. Mibeko ekotosama te. Bongo misala nde ekoyala. Omoni ete misala eyali te, Congo eyali na kati na pasi. Ndeko na ngai na prison Makala, okobanda banda na polote wana oya na mokanda na yo otalisi, mais okopesa mokanda, il faut opesa 1000 francs. Olekani, bapesi yo jeton, opusani wana ya na babarrière to mine to mitano, okopesaka babarrière wana nyonso 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs mpo oleke ti okota, bapesa yo jeton. Donc moto wana liberté te, bandeko na ngai, ezali te, bandeko na ngai. Congo, prison Makala, obandi banda na polote wana, okolakisi mokanda, s'il vous plaît, mais il faut pesa mbongo 1000 francs. Soki opesi te, ndeko na ngai, okokoto te. Wali na mokanda, bokokoto te. Donc ntango okokota na 1000 francs na se, opesi bango, bakotala kutu mokanda te. Donc ntango kaka basimbi boye 1000 francs, yo olekani na yo, okomi kuna 1000 francs, obaluki kuna 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs. Okoki mpe kokotola biloko mabe na prison mpo okopesa bango kaka misolo 1000 francs. Bon, oyo oleki 1000 francs, soki opesi 5000, bakofuye yo. Donc ndenge ezali wana, pasi mpe mawa. Makambo oyo ekosalama sika, ndeko na ngai, yaya alobi te, nakoyebisa bino makambo ya lelo. Nzambe akopermettre makambo mosusu mpo tokende komona bosolo. Ndeko na ngai, bato bakofutama te na prison Makala, pasi ezali. Bapersonnel wana bakoyebisanga, balobi: "Ndeko mama, ndenge bino bokoya boye nde biso tokobika." Sombela moto mbeto, osombeli ye mbeto, sombela moto chambre. Nayebi te, na me bamikili bapaya to ezalaka mpe bongo. Donc baboloko bwa biso eyali monyokoli. Soki bakangi boto na boloko, akopema malamu te soki boali na misolo te. Bandeko nanga bacongolais, soki ndeko ozaki boloko lela, faut boluka misolo, bosombela ye esika ba 250 $, bosombela ye mbeto 100 $, bosomba bopeto 100 000 francs congolais, bosala. Ndeko, pasi ndenge na koyebisa bino boye. Bino moko bomoni boni Félix ateki mapinga, bisika ya lopango ya mapinga, ateki yango. Mission oyo tobandaki kolobela ya Claude Van Damme Kankoko ekei. Bisika muza atiaki balona loso ekomi ya mbangi. Bino moko bomoni bilili boni boboyokani. Barwandais bakoti, Félix akoti ba bolandi mpe. Félix amolobi kuna na Kenya, na Nairobi, sika akendaki, ke maponami ata na 2030 ekosalama te mpo ete mboka to mpe misolo miyali te. Lelo bomo nde bakoboma bakongomani. Tolobaki likambo yango, Nzambe akolakisa. Tosangisa maboko, totelema mpo tobunda. Bandeko bakufi, bao babukani babassin, bao bazwi babale miyike mpe toyebi bango. Bibembe bya liboso bii kokundama te. Baoyo matondola bandeko bakitaki kotala na ECD biso, makasi yali te, yango tokendaki te, po ete ngai likambo ya pasi natelemaka kaka, nakozwa makasi na nzoto te. Kasi nalobi lokola pasi oyo esalami, esengeli naya naloba ata liloba moke mpo ete tozala na bandeko na biso elongo, mpo ete babungisi milimo ya bango mpo na ekolo. Babomi ya bato wana bayebani, bamboso Félix na bokambami na ye ya mabe. Kasi bandeko na nga bacongolais, est-ce esengeli bana ya bato bakufaka lolenge oyo? Bandeko na ngai, est-ce esengeli bandeko na biso, atako bozanga mpe mawa, mitema mpe miyali bino makasi? Bandeko bya biso bakoki bakufaka bobele boye. Ndeko na ngai, nani akobundela bango etumba ya bosolo? Milimo mya bango lelo, bango babukali babassin, bakomi bainapte. Bandeko na ngai, ndenge bolobaka lokota lifalanse, mokili ekopesa bango lisusu maboko te, mpo ete bango moko bazalaki kotelema komilukela. Kasi lelo lolenge avandi, nani koto akosunga ye, to mwasi to mobali to ye mpe ye moko? Boyebi mpe na bamabotama biso lelo, bamisusu mpe ta mosusu bayokalaka te. Nani akozwa ye mpo ete asukolaka ye to asalaka ye boye? Tala mboka bisika ekomisi bato. Bosiko etumba nini yo koyebisa ndeko abundala esika ke amilengele, azala na oyo aye bibundeli? Bokoyoka kaka mabe, tozala bibundeli. Ndenge bandeko babimaki bongo, ndenge balandaki bango na siège ya ECiDé ya mwana mboka Fayulu Madidi, ndenge balandaki ye kuna, bandeko na ngai, soki bango mpe bayaki na biloko bya bango, me balingaki mpe babeta mboso, babeta bato mboso ayaki na bango, mpo ete na ngambo mpe yala milelo, milelo ekozala kaka na ngambo ya Bakongomani. Tokokoka te kozongisa bandeko na ngai. Boni mpe tokotindika baninga na kufa? Soki mpe tolembi, mokili ekei, mpo ete etinda eyaka kaka na moto moko. Tala ntina nazalaka, ata nakoyoka mpasi, ata makambo maleki ngai, ata nakobatama, kasi nalobi nakoma, naya, natelema, mpo ete tobeta mbela. Bakongomani, bomitika komiswana mino. Oyo okosala lelo, okobuka yango. Atako moi moumeli, butu ekokoto. Butu mpe soki moumeli, ntongo mokotanaka kaka. Makambo bokosala lelo ekofutamela bino. Félix moto ekomi anga anga anga, akoyeba eloko akosala te. Bandeko na ngai, toali bobele na solution moko ya kobundela ekolo wa biso, mpo ete mboka ezingami bongo na maboko ya bapaya. Totalisi bino lolenge inso mabele ma biso mikokende. Bato na mayele bakoyebisa biso o te, bango te, bango bakengelaka nzamba, bango bakengelaka boye, bango kasi bokomona te makambo oyo ekosalama. Nzambe akoloba mbala boni? Tomilengele, tomibongisa, toali na posa na bino ya lisungi na bino. Bandeko na nga, soki tozwi misolo, makambo makosalama. Ndeko mosusu akobenga: "Mama Oseya, touti kotinda 4000." Botindaki 4000 $ epai ya nani? Oseya asengaka bino 4000 wana, ekomaka te. Lelo etape ya mabe, bino moko bomoni bapeuple bake korevendiquer droit na bango. Ndenge bolobaka lokota ya lifalanse, de Congolais akomi nyama. Être Congolais, kozala Congolais ekomi insulte. Soki balobi kaka Congolais, nyama. Donc soki olobi kaka "Je suis Congolais", bamoni okamba moko bête. Mpo na nini tokokoka te? Bandeko na ngai, babomi bandeko ba biso, ekoleka. Justice mpe eza na mboka te. Ti tokobanda soki kosengela bango bokunda, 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 bokunda. Mokolo wana toyaki na mwana mboka Bruno Mimbenga na Merlin Vuvu, tobandi kobenga bakambi ya MONUSCO wana bazalaki na bakolo na bango kuna ya biteni ya likolo, bakolandela dossier yango. Topesa bakombo, tobengi Devos ya butu butu kotia crédit, bopesa nao bakombo oyo ya bato oyo bakufaki. Bakoloba wana nayebi te. Topesaki numero ya Devos to mpe babengani mpona kosala, mpo bakitaki kotala bato mosusu bakoma wana bisika ya bandeko bakufaki. Tokosala yango mpo ete toali Bacongolais. Mais ngai moko nali na kati ya insécurité, nali na esika te. Ndeko tunaki nga: "Mamose, okokondaka kasi nakoya monene ndenge moto alalaka te, ali na esika te, moye te, makambo nyonso eyali malamu te. Moto akozwa kimia ndenge nini, ata na mpema ya bolei te?" Bacongolais, solution yali bobele moko: toattaquer Rwanda. Totikali kaka na solution moko, bandeko na ngai. Nyonso Félix asa azwi, abebisi. Nyonso Félix asa azwi, abebisi. Mais biso lokola bokambami, nyonso yali ya biso, mpo ete nalandaki débat. Ya ba decideur na bango, ba Français ba kosala débat. Soki Marine, soki Le Pen, soki nani na bango wana ayanoli ba Macron, alobi bokoki kosala biloko nyonso bokoki kosala, kasi peuple nde aza souverain. Alobi ah, peuple nde aka mokonzi, peuple nde moto asili makambo nyonso. Mais est ce que la Congo, peuple aza mokonzi? Yango biso tolingi mpifo ya peuple ezongela ye. Bandeko na nga, boyoka biso na pasi na motema, makambo oyo tokoloba mpona kozwa ntango mingi te. Nakosukisa, nzoto ya malamu te, esengeli mpe nalandela makambo mosusu ya ndeko na nga kozala menacé likolo ya biso oyo tondimi tosunga ekolo. Ye wana sikoyo akoti prison maka na dossier eyebani motula makolo te, mpo bandeko wana mosusu basepelaki na kosunga nga, balobi ndeko yo okende nano, tokotala makambo nsima. Me tiki te, balandi moninga na nga moko na mobali na ye, bamoni kaka bajeep basode kokomela bango, bakotula bango, babenga Océan kokóma mikolo epai na biso te. Donc tokomi bitambola tambola likolo ya République démocratique du Congo, likolo ya Félix ayibaki pouvoir oyo ezali ya ye te. Kabila akoti ye, akangi ye singa na nkingo, akala ekomi ye kaka. Lelo akokende kogumbamelaka bandeko na ye bakagame, akokende kogumbamelaka bato. Tala bisika ye ake kolobaka élection ekozala te na Kenya. Olia alobango awa, ayebisa peuple congolais baluka lolenge nini basunga ta ye na bolema na ye oyo akotisi biso. Aloba ta maloba bisika ya bato kolobaka etokende kosala. Na époque ya Mzee toyaka na CENI te, na époque ya Mzee toalaka na biso na babiloko bia député te. Mzee abundaki etumba te. Lelo na bachambre yango ya likolo na bachambre ya se eyali koservir peuple congolais na nini? Lelo bomoni badéputé bamizwi lisusu misolo oyo elongobani te. Kasi sika oyo boyebisa nga, bakongomani bakobika boni? Bibembe mosusu yango wana eye, eloko biso toboyaki, babomelaka biso boye. Lelo mwana mboka Muzitu akitaki mpe kokende na ECD kotala ndeko na ye, boni makambo malekaki. Biso lokola tozalaki mpe na mwa lisungi tela makambo te, moyen mpe ya kokóma kuna ezalaki te, mpo ete santé ezalaki bongo malamu te. Kasi bakongolais tokobika bobe lolenge oyo lokola banyama. Tondimi nkombo ya bolemo bapesi Congolais nyama, tondimi nkombo ya Congolais ezali so malamu te nasala moi oyo, tondimi Congolais azala bobele lolenge oyo tikino bakobotola ye mosuni nde na monoko, mpo basi babotoli mpe ekolo bakobotola te. Mpo yango wana bachecholi te biteni na biteni, yango wana bachecholi. Nayaki kaka mpona kobeta mbela mpe koloba yako na bandeko batiki biso, toali na bango bomoko. Bino mpe bandeko bokobenga na nzela singa, bokozwa ngai te. Mwa mpasi eyali, moyen nandimaka lisu eyali te. Tala banimero moko eutaki na ngambo ya Brazzaville, batindeli nga bato mpo ete balukaka lolenge ya kosala nga mabe. Donc bakoluka na lolenge nyonso to mpe na komikangama na nzela ya bibenga mpo ete bato mosusu basala nga mabe. Yango moni ntango mosusu soki obengi ozwi nga te, komona mabe te, koma kaka mwa message na koyeba soki eza yo oyo tozalaka na yo, ngai na koyeba koyanola. Molimo mosilami nanu te, molimo moali kati na mpasi. Mama Jawa, asalamu alaikum na bamizima na nga, bandeko na nga nyonso. Oseya mwa mikolo, soki bomoni ete boyeba ete kaka ndenge mokili yango ezalaka, tosali kaka lokola Yesu Kristo ntango abotamaki, tokimi nao na Egypte, me tomizipi bilamba mpo ete mai ya bapaya ekotela biso te. Bamama missionnaire, ezali bongo pasi mpe mawa ndenge na koyebisa bino na ntango oyo. Pasi mpe mawa, pasi mpe mawa. Bandeko balandi, totika Félix boye te. Ateki ekolo, Félix atekela biloko oyo akutaki te. Totika Félix boye te. Ateki biloko, ateki ekolo likolo ya moyibi Félix Ezau. Tobunda etumba, etumba na biso, ndeko na ngai, ezali bongo misolo, ezali bongo tosangisa biloko mike, ezali bongo tobunda etumba ya balongi. Bandeko balandi, totambola bonyama te. Nakobela bino, nalobi bandeko bakufi, tovange bango ndenge bolobaka lokota ya lifalanse. Mayebisi ma ngai ya mokolo mwa lelo yali yako na bamabota mpe yako na Republique democratique du Congo. Kasi lokola tomolingani te, tomokabwani, tala pasi, nabengi bino tozala bomoko. Longwa nano kotala Felix mpo akokabelo misolo. Felix abomi ekolo, ndeko, lobi okokima wapi? Mpo ete Felix amata kita, suka na ye ekozala, kasi yo okovanda wapi? Okozala wapi, ndeko na ngai? Mpo Felix amata akita, abaluka na mabele, ateke ekolo, lobi jufendele Felix akolongwa, suka na ye ekozala, kasi yo okosala mabe lelo, lobi na yo ekozala boni? Ndeko na ngai, tosangisa mayele mpe makanisi, toattaquer Rwanda, tokende na royaume oyo ya bomoko bwa bango, toattaquer yango, tobengisa bato oyo bakozala na biso elongo te. Maloba ya Océan yango wana. Oyo azali na mato ya koyoka, yoka. Oyo azali na motema ya kondima, ndima. Oyo toali na makoki, tobenga na bandeko na ngai. Biso toali su na posa okende kosala basit-in te. Toboyaki likambo ya basit-in ya bango. Tolobaki tomilengele mpo ete tobonza biloko bya bango oyo ezali awa. Biso tokóma bato ya maboma. Oyo eloba Thomas Sankara, soki tomisali bato ya maboma lelo, nde maboma ma biso bakokende kobikisa bandeko ba biso. Kasi ndeko, soki tolobi tomisala bato na mayele, nde tala lobi tokozala bato na bolema. Yango moni biso tozwi maloba ya Thomas Sankara, tolobi tala bamaboma na biso ya lelo, tokei nde tobikisa ekolo bwa biso. Soki tomisali maboma te, ngai na yo ndeko, tokobikaka te. Ndeko na ngai, soki tomisali bato bamaboma te lelo, ekolo wa biso ekokufa. Longwa kozala moto na mayele mpo etokotonga ekolo te. Landa biso bato na maboma, Kabuya l'homme puissant. Bolanda biso bato na maboma ndenge toali awa, tokoloba ete maboma na biso ya lelo esunga ekolo wa biso. Lata liboma, maloba ya Thomas Sankara. Kolinga kozala moto na mayele te, longwa kati na bolema. Moto na mayele okomi bolema mpo ete okokanisa ebele, ekopesa yo bomoi te. Landa biso bato na maboma ya lelo, landa biso. Tokomi maboma mpo ete tobikisa ekolo, mpo ete moto na liboma ayokaka te, moto na liboma akanisaka te, moto na liboma akosala makambo nyonso ekoyela ye na moto. Yango biso Bakongomani esengeli tozala bato na maboma. Tala, tokobima na balabala kopesa mpe bandeko na biso maboma mpo ete biso totambola. Longwa kozala moto na mayele mpo ete okokanisa mpo okoteka ekolo. Misala moto na liboma, yoka biso. Nde tala oyo ngai naye koyebiso na mokolo mwa lelo. Na awa nde nasukisi. Matondo makomela bino banso Bakongomani. Bos'abonner, bolandaka. Soki moto afingi, botika ye, ali moto na mayele. Yango wana akokanisaki mayele na ye kosala eloko. Yo oyebisa ye biso tomisali maboma. Moto na liboma aliaka na nkpa na nzela, moto na liboma atambolaka bolumbu, moto na liboma akabilamba asali te, moto na liboma ayokaka te, akɔtaka na fulu, akɔtaka na mai masali te na kalamo, atambolaka makambo eleki. Lokola bango baza bato na mayele, totika bango. Baloki ya Kongo, boya tosangana na lisangali ya biso ya bato na maboma mpo ete tosikola ekolo wa biso. Nzambe ya lola ayoka bino mpe abatela bino. Maloba ya mokolo mwa lelo yango wana. Merci na Kabuya l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe qui gagne. Merci na Judeka adorateur misape électrique bapuramento angolano. Bom dia, boa tarde, boa noite na heure émission kokomela bino. Mamour Dangola la mokitaine Florence ya Matondo Mido. Merci na Pape Joy, directeur ya recherche pe stratégique, esango mokonzi pare ya bemiso banga. Ye wana akonyoko sikoyo na prison Makala na likambo oyo ayebi moto na makolo te. Ingeta, ingeta na bana Mvuluzi, lipasa na ngai ino ya CNT Live. Bandeko nyonso tosanganaka na bino na kote ya papa Mikael, bamama missionnaire Anita Babei Bufuku yo moto, bakoko ya Lumumba, biso banso. Mana na nga na États-Unis d'Amérique, na kunzela na nga équipe epola te ya nga mokonzi la Shabia na +49 kilama ebokila lokondo efa mpekato. Toteleme biso banso, tokóma bato na maboma mpo ete tosunga ekolo wa biso. Julie Nkani koto na Suisse na mama na bana, mama Adulo, papa Mikael yanga mokonzi, équipe epola tele number one, océan de la presse congolaise UKM. Toteleme biso banso, mama Celestine, tolala te. Bakongomani, mboki ali ya biso, tomisala bato na maboma. Bandeko, bamama Jovi, bamama pasteur, bipai biso bozali, boyoka biso mawa, tokóma na maboma mpo ete tosunga Kongo. Ingeta, ingeta. Les patries ou la mort, nous vaincrons. Papa Alfred na mama Clarisse. Que Dieu nous bénisse.